Voilà, on est là, DKV Bashia. Oh là là, c'est un boyenga DKV. Je suis comment là? Comment vous trouvez ça? C'est normal ou pas? Je pose la question, je suis comment? Je suis un pays compliqué ou je suis un pays normal? Voyons, comment je suis là? Donc voilà, merci beaucoup à Biso, merci à Kinshasa, merci à Brazzaville, merci à Poton, merci Istanbul, merci Grèce, merci Turquie, merci Paris, merci Belgique, merci États-Unis, merci partout au monde. Oyo bolandaka Vérité News Télévision na Kinshasa, edépendaka place bozalaka na confiance mpe fidélité oyo bopesaka biso par rapport mpo toinformaka bino, mpo topesa bino badivertissement. Topesi bino merci, merci d'avoir choisi Vérité News officielle afin de ne rien rater. Voilà, merci beaucoup à Kinshasa, merci à tous les Abakouk du monde entier, merci à tout le monde. Sila de Bisalou, elle est déjà de retour à Kinshasa après un long moment na nini na libanda mboka, na Lubumbashi. Elle est déjà de retour mpona koconsigne série ya bafilme Mama Rolamba, Mama Pasi ebandi déjà. Boyebaki Mama Pasi déjà ebandi déjà awa, bose préparer en conséquence. Mama Pasi ebandi déjà. Donc merci beaucoup à deux carré Bachia, merci à Kinshasa, merci à Brazzaville, merci par-ci par-là. On vous dit un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire na bato tout babotama lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 des carrés Bachia. Nos sincères condoléances le plus attristé de ma famille, tout baza éprouvé, Babous va être cher na bango. Au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà! Merci beaucoup. Merci à celle qu'on appelle Madame Ebuche Kaboukou, trois fois star, la maman. Je pense directement Anto Malongi. Je te salue depuis Kinshasa. Merci. Bato balinga deux carré Bashia. Na bato balinga nga peut basala effort. Batalanga mpo bayaka batala totaleka mpo tofinga na biso ye. Nalingaka bino, bopeki bafinga mizwaka, bofinga me nayaka wana, bofinga me nayaka wana. Donc déjà, à la base, des avantages na bino ezalaka bino nde botalaka de carré ato yini yini otala bobe. Des avantages na bino, c'est ça. Ato yimi yimi otala, parce que otala pourquoi? Parce que obiki fana taleka nayoka alobi nini. Est ce que toko pa bwakeli nga jeton? Est ce que mpe est ce que donc nalukana olo moko natila bino, tosala analyse ensemble. Voilà, tozobeta lisolo oyo tobandaki babloke nga, opération bobloke des carrés partout. Tobandaki déjà lobi, tobandaki lisolo ya tomoni ndeko na biso kote, tomoni bazo en vouloir na ndeko na biso Simeon. Simeon mwa mabe, Simeon boye, Simeon boye, Simeon boye. Donc tozana eloko yango ebele bakufi lelo, ngai naleki bango na nini? Ebele bazobika. Voilà, bato bazo en vouloir Simeon. Pourquoi misi bavoice? Pourquoi boye emataki, ekitaki? Nayobi nakotonga oyo atonga mokili mobima. Entre parenthèses, je voulais dire eloko moko. Bato bayebake Grâce Luzolo ajoua na SB. À titre de rappel, Grâce Luzolo ajoua na SB. Na dossier oyo mpe ya Grâce, Grâce atongi te. Lokwa Grâce atongi te. Donc je disais que Grâce Luzolo atourna da na kati ya SB. Na bato bakosala confusion, akola na kati ya SB, natia do extra, atourna na SB. Soki lelo Mams abengi ye, pourquoi pas Grâce akende? Pourquoi pas akokende? Akozala bienvenu, akozala bienvenu, akoki kotourne, akoki kotourne. Pourquoi? Parce que Grâce, nalaki bien lobi, badirigeaka ye te pa Belle. Belle adirigeaka te. Mposo Belle bandaki kodirige ye, seke banaomi na bamishu bajoua na chaîne ya Grâce te. Tosa banaye toka mikolo, tosa banaye toka bamakaka na oyo asala banaye ya famille libota. Tosa banaye toka mikolo. Soki bango babandaki kodirige chaîne ya Grâce, to mpe ezalaki ta qui que ce soit. Pour preuve, Na voice yango oyo babimisa biso ya Gomez aotonga Grâce, adi ke azokomela ye aya koloba na anglais na ndambu ndambu. Cela veut dire ke aoluka as'épanouir toute seule, aluka visibilité na ye, lumière na ye, afungola makambo ne ye moko. Elle a besoin épanouissement na ye personnel, ala mposa vie acréer banzela oyo baluba balobaka pendant njila. Ajouaka na kati ya SB ntango babengaka, ajoua tableau moko, je crois. Mais jour mpe mams aomonaki faut apesi batableau ebele, il sera la bienvenue. Po déjà la base na babacook biso, motu nyonso ajouaka bien, motu oyo nyonso akaimpoli te, azalaka respect. Na dossier ya Grâce, so bato ebele bakoteli, enfin kokote, c'est trop dit. Bato balobi malamu na ngambu na ye, eza ke probable il est poli, il n'est pas impoli. Moto akomeli nga na commentaire, akoteli kaka bao na bango. Nga bi yo silama, oki silama, silama mpenza, vana okimia, luka na solution ya vie na. Ozolekaleka na YouTube trop, ozolekaleka, luka na solution, vana esika moko, bwaka na ngunda kuna na poto. So obwakila ngunda, ok, entre parenthèse. Donc ajouaka Nkosio to babenga, ajouaka Petit Bobo, je crois, ajouaka Petit Bobo oyo mpe Lea na ya Bishop ajoua mpe na film wana. Lea na Lea moke ezalaka Mukanya, Mukanya, voilà, yaka Mukanya. Naoluka wana, naoluka yango, naotya yango na avant ka après ka partie oyo, naotya yango naso na émission plutôt, naotya yango. Sikoyo lokola Grâce ajouaka to mams abengaka ye, so na mams abengi ye te, oyo ojoue mpe te. Ntango ye, ntango lokola babengi ye mpe te, oyo ojoue mpe te. Jour bakobenga ye nde akoya kojoue, mais so aye na kojoue te, so nayebi na kojoue te, tosali ndeni? Ye nde aza victime ke batongi ye, ye nde aza victime ke balobi mabe na ye, ye nde, ye nde, ye nde, ye nde, ye nde, ye nde. Lokwa ye nde aza victime ya likambo yango, tosesiko ndeni? Lokwa ye nde aza victime ya likambo yango, on fait comment? On n'a pas le choix, on n'a pas le choix ya koloba mpe bolamu ya munu ya mutu. Tozelaka mutu te na face na facette ya mabe. Lelo makambo oyo nyonso babaka, quelque part mpe le malheur est bon, quelque part le malheur est bon. Faki mpe ka makambo ekóma mpo toyeba ke Gomez atonga mokili mobimba. Ifaki toyebaka makambo ekóma ke toyeba ke Gomez atonga na Nzambe, Gomez atonga na Fali. Yo Fali moto azobinisa biso nani oyo kabasele boya na mai wana. Boya ye makambo eza eh. Mais là, la matière, na matière, c'est pas vérifié. Batielanga na bafoto na bacapture. Donc non, nesala makambo eza ya somo ya minene. Bozwa bakiti, bovanda, bozwa bakiti wapi Bluetooth, wapi Bluetooth, bozwa bakiti, bovanda na biso naye na matière litière litière. Ngai nayesaka bino, nayaka na makambo oyo eza ata bakosala semblant o tofunda de carré to bazokosa conscience na bango. Bakokosa mokili, me bakokosa conscience te. Bakokosa mokili mobimba, me bakokosa conscience te. Mpo likambo na ye nango oyo ngai namuta liboso na ye nango, likambo nele boye. Ah, Nzambe kolo, pourquoi, pourquoi, pourquoi tu me fais ça? Pourquoi c'est tombé dans mes veines? Dossier oyo. Eza somo. Bozomona partie wana na tiela bino oyo Grâce ajoue na kati ya film ya SB, ajoue na Inconscient. Donc jour babenga ye mpe akoyala, akozala bienvenu, akojoue na kati ya SB. Voilà, nazotuna ka question, baconfirme nga soki eza ya solo to eza ya solo te, mpo nga moti babeteli nga likambo yango na badoute nani batindi nga bavoice. Nazocomprendre est ce que eza ya solo to eza ya solo te. Je comprends pas, je n'arrive pas à comprendre. Je me pose la question: c'est vrai ou c'est faux? Pas il paraît ya Bijou. Bonjour, sona okiti ovanda ya na nga ntango na ntango akoma te, na ntango akomoni lelo nayabi boye. Na natunaka question, komeka koexpliquer nga so eza ya solo to eza ya solo te. Ya Bijou, est ce que ya solo mpenza wala su marié te? S'il vous plaît, répondre kaka ya na nga. Est ce que ya solo mpenza wala su marié te? Mpo nayebi ya Bijou, nga de carré nakenda libala na yo ya papa Eric Bamba. Oui, nayebi ke nakenda libala na yo ya papa na yo na papa Eric Bamba. Namona bino bobalana, tobeta kiololo, tozala na feti, ebandela feti ti suka feti, on était présent. Nde makelele ekóma na réseaux sociaux: oyo ekiti, emati, oyo ekitaki ye, oyo ezongaki, oyo abalaki te, libala ekufa, oyo boye. Nayoka yango ka na réseaux sociaux, mais naka na confirmation ya likambo yango te. So par rapport à lisolo babeteli nga, je me pose la question: c'est vrai? Attendez, je me pose la question: c'est vrai ou c'est faux ke libala na yo ekufa? Po ti bato basala baanalyse, ngai defa na ndima te. Lokola babetaka na bino, natuna no question babi na ngai debi de carré moto yango azoconfirme me nga, mais nga azobituna nga: est ce que c'est faux, c'est vrai? Est ce que il paraît ya Bijou, dimanche babi ozali na Njili, kozala ozali na Njili, bozali na terrasse, oyebi na moto bozali na accompagne na Njili. Soki Bijou, toke epai, tozonga mpe epai. Impose le respect dans ta vie, s'il vous plaît, ma grande. Impose le respect dans ta vie. Le respect, c'est très important. Je peux venir aujourd'hui na télévision na manquer au respect, elobi na oganye nini? Na oganye nange eloko te. Mais soki yo moko imposa respect na vie na yo, bato bamanipule yo te. Soki bato mosusu baza bamonopole lelo ya kolekisa elo maloba, eza parce que yo moko ofungola baporte ebele, otika balaisser aller. Soki peut-être okoka impose respect te, tala ata bana na yo, tala ata famille na yo, bake te. Je dois, faut nakona koma respect, faut na s'imposer. Na Njili oyo bamonaki yo kuna campagne, mpo tokóma na dossier ya Bele, tokóma mpe na dossier, mpe na kati ya dossier ya Bele mpe eza na Njili. Place bamonaki yo kuna, tu faisais quoi na terrasse? Ozalaki mpe accompagné na collègue na yo ya comédien oyo balobaka il paraît ke bozalaka, mais nandimaka likambo baba il paraît ke bozalaka, babaka il paraît ke bino baye bobimana na Guy. Babi na Njili bozalaki na Guy dimanche. Est-ce que eza propre to eza propre te? Mpo na likambo ya Guy, nayoka ngani eleka na réseaux sociaux, bazalaka, babimaka, babimaka, bazalaka. Que je pose la question: Guy mpe aza homme marié, ana mwasi na bana merdi, donc je crois ya Bijou mpo aza marié. So eloko nini ekosalaki bokóma na relation wana? Mpo ya Bijou oyebi makambo na oloba, Guy mpe ayebi makambo na oloba, ayebi mpenza makambo na oloba. Na Njili balobi, na Njili boza baacteur ya mboka na biso, bosalaka fierté ya mboka na biso, mais pourquoi bokóma na baniveau bose ridiculisaka? Mpo bato bamonaki yo, bamonaki bino plutôt bomela masanga. Soki oso masanga bomeli na kati ya ndako, esimba te. Fo vaka na nganda. Banganda ezalaka mpona babiso bayoutube. Fo tozala banganda, totalaka bato makambo oyeleka na banganda. Bino baza bato bavanda na banganda te, bino baza bien place bavanda na banganda te. Faut botikela banganda biso, biso nde faut botikela banganda. Soki ozotuna question, si bokenda ovanda na Njili kuna na mosika, bokimi ya kotoni, bato bamona bino te, mpo te bokimi kuna mokili, bato bamona kaka na mokili. Ata okimi, oki ovanda so na lubwaku, bato bamona, tu seras toujours dévoilé, tu seras toujours, on va te voir, on va comprendre que c'est toi. Bato bakomona bino kaka mpo na makambo balobaka na sirkombo na bino mibale. So bakomi komona bino mpe esika moko na baplace moko ya milili, les gens diront quoi? Vous comprenez? C'est que ozoconfirme likambo bato balobaka sese, c'est que faut ozoconfirme likambo peut-être balobaka mpo na ndimi nanga te ke mwana osepela osupporte bêtise wana, to bana no basupporte, bayebaki mama na bango okoma na relation moko secrète na mocomédien songolo to pakala. Pourquoi? Si c'est faux ke bakoseli makambo, éviter kokutana na ye, éviter komona ye, mpo babi y a pas les fumées sans feu. So likambo bazorépéter, baorépéter, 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 c'est que likambo eza, c'est que likambo eza na soubassement. So likambo bato bazorépétaka, baorépétaka likambo wana kaka na soubassement, c'est que likambo eza na soubassement. On se dise la vérité, à un moment donné, on se dise la vérité. Tozalaka te pas, c'est ça que j'ai dit, nazo comprendre te nde na yo tuna question: eza ya bongo to eza barumeur? Est ce que eza barumeur to eza confirmation ke bokóma na relation amoureuse? Mpo ebanda kala, likambo ebandaka ekitaka, mpo babili ya dimanche na Njili bamoni bino, bakangai bino mpe bafoto, o homme marié, o femme mariée. Sikoyo bobwena officiellement, Eric, papa Eric Bamba, bobwena officiellement, bosala divorce to mpe nini? Mpo e bobalaka toyebaka, e bodivorcaka fo toyebaka, mpo tobake oui, akoma nde daa divorcé, aka na mobali su, tokoma femme seule avec Jésus, tokoma homme seul avec Jésus. To bobalaka toyebaka, tosalaka baanalyse awa, toluki bambanda, babimi, totelemeli bambanda, toswanisi bambanda, tobengani bambanda, bambanda bakei. Mais ntongo bozwaka mokana kodivorçaka, boinformaka mpe biso. On a droit de savoir que vous avez divorcé ou pas. Il faut toyebaka ti ke divorce ekoti to divorce ekoti non te. Mpo so divorce ekoti ke oui, divorce ekoti to ah te, divorce ekoti déjà, faut to bandenge ya koyeba ke baza bango so en relation amoureuse te, bala bango so en relation amoureuse te. Yango bakabwana na bango, baza libre kosala vie na bango. Tokocomprendre, tokoen vouloir bino to boza bato, lokola boza bato, tokoen vouloir bino te. Tokoen vouloir bino pourquoi? Mais botika biso kaka na suspense, suspense eleki, suspense, suspense eleki, on comprend pas. Tokopotanaka mpo le fait déjà komona ya Bijou na Guy, oza première fois te. Ya Bijou mo ayebi oya première fois te, mpo na ndimi nanga te relation wana ya Bijou na Guy, bana nde baolinga yango. Non, na ndimi nanga te. Soki eza esolo te ke baokosa no likambo, botika kose fréquenter, botika komonana, mpo ebandaka malembe malembe boye, tika okomisa mpe esolo, mpo bato bapeso bamatière yango ya bino, eyaka bino na bino, bino na bino kaka nde bokotekanaka badisques yango. Ebango ata sila, tout le monde est hypocrite. Eloba yango ata sila, tout le monde est hypocrite, tout le monde est hypocrite sauf personne. Lokola tout le monde est hypocrite sauf personne, donc bosilamaka, mpo le fait komona yo na nganda dimanche, babwaki bwari, babi beaufort, babi bwari somo teka, tolingaka mese eyindi ye encore mpe na eloko nini koma place yango nini, kimbuta masanga elata elamba, elata mpe elamba mpenza, omela gorge mpasi, lobi oke hôpital mpo balongolo linu na sebeko. En passant, Lino ebukana kaka, gorge ezika, okosola makila, masanga kimbuta ezwaka awa. Ako basanga kimbuta ezwaka awa. Kaba nanga Landry Kebila Kembila, ye makambo na oloba. Landry Kembila, ye makambo na oloba. Ezwaka masanga ya Njili. Eh, macharo. Likambo nene boye. Eh. Sikoyo balobi rencontre ya Guy na ya Bijou ezalaki mpona babongisela ye Bijou, basengela ye Bijou pardon, pas belle belle adébloqué ya Bijou, ya Bijou azongi famille libota. Nabi eh, est ce que ya na sens? Babi bongo, babi rencontre oyo ya Guy na ya Bijou bakutanaki mpona babongisela ya Bijou, ya Bijou azongi famille libota. Wuta tobaki ya Bijou fa azonga kuna, tobaki ya Bijou fa zonga famille libota. Ya Bijou akolongwa famille bele, akotika ya Bijou lelo ta na bitumba. Ya Bijou abunda 40 45, mama oloba ya Bijou ayebi na bitumba. Ya Bijou abunda 40 45 na YouTube, bibale bimbonge ya abunda, aya tuta tuta babordure. Lelo bele apesi monnaie de singe? Non, bele akopesa ye Bijou monnaie de singe bongo na pete te. Aussi longtemps Gi aza te, Gi abe abunda. Gi alobi esimba te, ebonga te, Bijou fa zonga. Babi Gi impose mpe kuna, babi Gi impose kuna ye na famille. Boyoki te, bato ya famille boto boyoza matière, bato ya famille boyoza matière. Famille libota, boya boza place, bovanda, botyana baj'aime, botyana baj'aime, botyana baj'aime ko ke pasa, botyana baj'aime, botyana, botapote écran, tapote, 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 botapote ndenge écran, s'il vous plaît. Balobi Gi asimpose kuna, Gi asimpose kuna na famille libota mpo il faut Bijou la reine, ya Bijou azonga kuna mpo na bitumba nyonso ya Bijou abunda, akobima perdante te. Babi mpe bele adébloqué ya Bijou mpo bele ablokaki ye, aretiraki ye na bagroupe o mamona baso bakosi, bakakaka kosi le makaka na basala baémission wana, bayobaki na kosi, nakosi te. Ngai nakosa te, kaka makambo nalobaka ome makambo oyo nalobi ke ya Njili babeteli nga. Ngabi Nzambe, likambo na ndima yango te. Babi nanga deka reza ya solo, babi bazalaka mwasi na mobali. Ngabi tie, ngabi ah, nabi nazondima te. Fonaki otuna est-ce eza ya solo? Nde naye kotuna na likambo mpe ya Gi asimpose kuna epa bele, abiki faut Bijou azonga par rapport à lika nabongisa no chapeau yango ya Abuja. Miko toyaka na mambo ya Abuja par rapport à Nigeria, Abuja collection. O chapeau Abuja ti, eh, o chapeau Abuja, babenga o Lagos, Lagos chapeau, babenga o Lagos logo, Lagos, Lagos akani Lagos. Ah, Lagos yango ya Nigeria kuna, mboka baebebio na baojuku ke mboka ba ojuku gu juju jupa, mboka bazente, mboka ba Mamadou Amadou Diaby. Soki ah, bakoma nga bezoleka makasi, nazoyeba te. Ah, Nzambe, bakoma oleki makasi, bakoma banigeria yango. Lelo Belle a débloqué, babi Belle a débloqué Bijou. Pourquoi? Parce que Guy aleleli ye kuna. Babi Guy aleli leli kobi te. Belle okokela likambo yango bongo te. Yo yebi. Bijou aza soldat. Ya Bijou abunda. Bitumba oyebi, bitumba ekende ezonga. Ata kuya Bijou bayamana na Teresa. Babi Guy alobi bongo, balobi. Babi Gi alobi bongo ke te, atako bayamba na Therese nango mascara. Therese aza moto ya ngambo wana kuna, bakokoma bapire na Bijou. Est ce que biso mpeke Therese aposa koma pire ya Bijou? Entre parenthèse, wana parenthèse engaki échappe nga. Bluetooth za no za no mpanzi mpona loba na makambo. Est ce que bayebisi bino Theresia ana poso azala pire ya Bijou? Est-ce bayebisi bino yana ana posa bamata bakita te? Elo ekuta esi bango noka karaoke. Karaoke so esili, moto azongeli face na ye gaga, face ya litutu. So karaoke esili, moto azongeli makambo na ye, face ya gaga, face ya litutu, face mpenza ya zombi. Kotiselanga zage, nga mpe na kotiselo zage, tobomanga na boma yo. Bacamarade baza bacollègue, bakutanaki mpo na harmonie ya mosala esalama malamu. Ok, c'est bon, tosangana, tokumisa mboka, tosangana na karaoke. Basangana na kati ya karaoke mpo bavaloriser mboka na biso. Sikoyo lokola na kati ya karaoke, esika soki oza esika binemi ezala malamu te, ekanga makambo. Binemi ekanga makambo. Ekanga makambo na quel sens? Na quel sens? Soki tosala eloko mpona avancement to mpona réussite ya eloko ezala total, il faut toevita barando, il faut toevita bakanda, il faut toevita mamosu ya mike mike. Efungola baporte, epesaka retard na bénédiction. Lokola epesaka retard na bénédiction, on a juste le droit de faire la paix. Mpo de le tout, Bijou na Diana, bana baona bawele bango eloko te, bawele bango mobali te, bapakati na motu te. Donc c'est logique, c'est logique. Loko bawela bango mutu te, bapakati mpe na mutu te, donc bayambana, bayambana te, c'est ni chaud ni froid. Mpo ya Bijou na Thérèse, surtout Bijou ata boyelani, mpo ya Thérèse azali abakuk certifié. Thérèse azalaka na problème na ye direct na Belle, bayebani, baa na problème direct, contrairement ya Bijou aza na problème direct te na Sila. Tosola mpe meti, contrairement ya Bijou aza na problème direct te na Sila. Mpo totuni ya Bijou na Sila, bowelani eloko te. Tovandaka na restaurant, tobandaki kotonge makasi. Oko totongai, totongai, tomoni kotonga eleki. Ngai nazwi kaka na bimi, nabimaka otogashi motogashi plutôt. Nayaka na bimi kaka bike, ngai nazwa makambo, ngai nabanda moto ya liboso, nabanda kopupola nde nayabanda kopupola ye. Eloko alobaka yango wana, mpo nde bavanda na bureau, batongaki matin, batongaka chaîne ya Sila aire nyonso na ndenge atikala na mama Olive, nde babengana la patronne. La patronne azonga mutu, azonga fimo normal, bapete Sila. Siko bakanda wana na place Bele azwa yango ye moko, asala émission bi te. Ya Bijou azwela Bele kanda, lokwa ya Bijou azwela Bele ye moko kanda. Siko tosala ndeni? Siko biso bade carré ba 1 mètre 70 par choc ya kingo mwambe, tosala ndeni? Tona makasi te, to biso na choix te, tokose soumettre kaka na makambo yango. Ka nde tokendeli, bomemi biso na gauche, toke na gauche, bomemi biso na droite, toke na droite. Lokola Bijou abia na autogashi motogashi, donc nga nde mpe fona bima moto ya liboso, nga nde fona défendre Bele. Nakodéfendre Bele mpona soki ozwa humiliation, nakodéfendre Bele mpona suka bandima baeffort fourni na yo te. Mpo na kati ya famille libota, ngai nalobaki bino bokobengana ye Bijou bongo te. Ata gi ake olobela ye Bijou kuna, mais bino na famille libota, entre parenthèse, bokobengana ye Bijou bongo te. Bino bebe mission boni ya Bijou asala ye, barisque ya Bijou azwa lelo so libala ya Bijou koma na tantôt plutôt bakomi kolatisa ye Bijou gi na nzoto yapona baémission asala ti. So bakomi kolatisa lelo ye Bijou gi, baki batokanaki, so bapakataka ya mpona baémission asala, baémission asala, baémission net so asala, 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 batala babi te, il faut toyela ye po tobwake mature. Siko lelo bino bobwakisa ye Bijou. Ye Bijou asala bino nini? Bino monnaie de singe bopesa ye Bijou, eza modèle wana, hein? Monnaie de singe bongo bopesa ye Bijou, eza ya modèle wana. Monnaie de singe oyo bopesa ye Bijou lelo, eza ya modèle wana te. Bino bokopesa ye Bijou monnaie de singe ya modèle wana te. C'est pas le moment kopesa ye Bijou monnaie de singe ya modèle wana, parce que ye Bijou elle a donné son énergie, batan na ye atikali baémission bike: nga na porte parole ya la patrona, nga na be aye aloba. Siko lelo ya Bijou, bino bongo bwakisa Bijou ya Bijou ya ana esika te. Karaoke eza lokwa nganda. Karaoke eza nganda. Nganda efungwami bu boye, bovandi. Nganda ekangami, botelemi, bazwi bakiti, bakoti na kati, okutani lobi. Ya des karaoke. Karaoke eza na novembre de juillet, bobandi barépétition, répétition, répétition, répétition. Eka karaoke esaka ana pipo adie mona muna ke bino mpe bopakati, bozongi place bozali. Moto na moto azongi place azali. Yo moni te ke nani ya Therese azongi SB, azwi voyage ya Lubumbashi, akei ale na problème te mpenza. Avion ezali en passant na SB mpenza, baavion eza en passant mpenza na SB, baavion eza wana ya kosamba te. Nayebi yaya, toyebani. En passant na SB, baavion eza, bavoyage eza en cascade. Bato baliste bavoyage, basala liste ya voyage awa nga bino. Mais non, franchement, oka mpena na deux voyages na liste, batiaka na deux. Batiaka na deux voyages. Na deux voyages na SB, toke su na voyage moko na Afrique, na voyage moko na eza mboka nini, on dit entre Turquie, je crois, na voyage moko na Turquie, na Afrique, na Turquie. Après toke Paris, bata Paris mpe baza dans liste nga entre Turquie to Paris. Na deux voyages wana na liste ya SB. Eza naokende, okende. Donc balobi boye, Guy ake kolobela ye Bijou kuna mpo azongisa ye Bijou na famille libota. Belle mpe lokola baGuy bapesa baposition, bandima, babima baautogashi motogashi wani babaka biso to famille libota, biso baimmature, biso baagité, yango bazongisi ye. Soki nga, question nanga eza po ya Bijou azongisa ye, po ya Belle azongisa ye Bijou na makambo na famille libota, ifayaka Guy aloba Entre nous, bino bafamille libota, boya no expliquer nga likambo yango. Mpo na ye Bijou azonga famille libota, ifayaka Guy aloba. Donc Guy apese kuna. Parce que Guy alobi en tant que nki, en tant que nki tobeka nde bafandi kaka na Njili bongo, balobi bazwi, ok, c'est bon, toke. Seke so na comprendre bien, bakendaki kocélébrer kozonga ya Bijou na Njili. Yaka motuna na otuna na comprendre, so na comprendre bien, yaka nde bakendaki kocélébrer kozonga ya Bijou na famille libota, mpo bakendaki restaurant te. Po ani fo bake restaurant, bake kocélébrer yango kuna. On va célébrer encore mwana Fali Marco 6, on va célébrer, yeah, on va célébrer, yeah, célébrer, célébrer, yeah, on va célébrer. To ndeni alors tourne, on va célébrer to comment ou te? Namona tiaka voice yango esika yango, namona tia mpenza, atiaka voice yango Bluetooth connection, namona tia. Oh, nacheti point ocha, nacheti opesa pwani te, kopekisa te connection, Bluetooth connection. Alokona voice yango mpo babi kuna Guy moto apese na kopese yango ya Guy ake kopese kuna. Voice yango oza mpe eleki ebele. Boyokana oyo avant goût, boyokana oyo avant goût. To wana nde Gomez alelaki, to wana nde Gomez alelaki, Gomez pleura. Attendez, ah, Gomez pleura. Oh. Qu'est pas ça? A augmenter la volume. Oh. Sima nyonso naala nyongo na oyo yaloba na mputa. Kwela Gomez esekisanga nainda olela, to nda olela. Simeyo, nasali yo likambo, loba yaya. Simeyo, batrahisaka mwana mondeko boye te, batrahisaka mwana moninga boye te. Simeyo, nasali yo nini? Yo moko oza wana na conscience na yo. Nasali yo nini? Loba mama, nasali yo nini? Otrahi nga ntina nini boye? Simeyo, pourquoi osalaka boye? Wakoexposer nga boye? Simeyo, olelisi nga. Simeyo, nazalaki yo ndeko, camarade. Simeyo, napesaki yo confiance yaya, wani kosalaka boye? Bezi baluka yango boye te, bezi ayaka koluka ngo na mwa ya moninga te. Obimaki na yo ata olobi Gomez oloba boye boye, c'est bon. Exposé comme ça, pourquoi? Simeyo, loba nasali yo likambo yaya, loba nasali yo likambo. Simeyo, Simeyo. Ozala camarade na nga koleka Decor te. Ozala camarade na nga koleka. Etali biso te, etali biso te, etali biso te bebe. Rachel Nzita te Simeyo. Asali yo nini yaya? En tout ça tu veux gagner quoi? Akwea na kufa. Osepela Simeyo. Eh. Yo okufa ndeni ya yo elombe. Yo elombe bongo okokufa, yo okufa te bebe. Yo elombe. Non non non, yo elombe, okokufa sikoyo te bebe. Yo oza nanu. Yo elombe, oza idira. Yo nde yo oza otogashi, motogashi. Yo okufa, yo okufi, so okufi sikoyo. Black atikala na nani? Yo so okufi sikoyo. Rachel Nzito atikala na nani? Yo so okufi sikoyo. Decor Ilongo atikala na nani? Ba camarade na yo, atikala na nani? Po tozotia wana manka. Oh bébé, toi tu dois pas mourir, tu dois rester en vie, ma charrue. Bébé, oh. Toi tu peux pas mourir. Encore botonga deux personnes, pe bwaka kaka voice ici, mais yango. Ah, bwaka kaka. Loba loba e to to nyama cher, li cher. Nzambe ya bafele akojuge yo. Yaya. Bafele azalaka te. Obi fo video il faut koma ekoma générique. Eloko il faut kota na générique. Yango kolela nde ebebisa elongi. Sabu elongi kwa mbwa. Asala likambo soki olingi osala motu mabe, bakanisaki ata na eloko moko yaya. Nsima yo obelisa ndeko na yo, nga nasunga yo nsima. Ezalaka nakomi asundeni nga mpe, ah, nga mpe nalekanaka, eh? Nabi, eh? Ezalaka kaka bongo, ezalaka kaka bongo yaya. Moto ayebanaka na nsima motu kaka kofungola na porte, s'il te plaît. Moto ayebana, ezalaka kaka bongo, ezala nango kaka bongo, ma charu, c'est toujours comme ça. Ofo sungi mpo azalaki camarade no, bobandaki kotonga elongo. So kotonga, batongaka deux personnes. Ye alobi, yo mpo olobi yango, babandaki kotonga elongo yango, bandaki kosungi bano tine bambongo ye, babandaki kosunga na baprière. Ko tosende nini bebe? Pourquoi tu pleures? Yo okoki kolela, toleli so na voice. Yebi ke nsima efaka leka émission, alobaka na monoko, atya voice te. Ebo ye faka okoma kaka olela te, fallait mpo olela biso faible d'esprit. Ela soki obangi rando, rando c'est résistance bébé. Oh chérie. Nsima yo okufela, natindela yo bato baya kotala yo, basunga yo. Nsima yo lamba nango, lata ata. Aya, yo mpe kocontribue na kotonga bino na Simeon. Yo olobaka, Simeon mpe alobaka, boloba bino mibale. Nakoyebosomezakini bolela boye boye, onakaki yango boye te. Ata voice olobi Gomez, Gomez okolela boye te. Neba neba ngebe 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 bon. Ata 1 dollar nanga olia yaya, nasali eloko te. Yo mpo otuna na Sila, otalaka teke otuna na Sila, ayambako na nsima, omanka ye respect, asalaka yo nini Sila? Yo bamanke yo respect te, Sila nde bomanke respect. Yo oza jikamakama, oloba balube boni jipota bétise. Te, nasali eloko te. Acobenga ekuto, acobenga moko. C'est trop fort. Bachiwa lukonga na mokongo. Oh là là, my goodness, my goodness. Eh, calme, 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 calme. Yamba non anglais pour koyoka. Calme. Eh, calme, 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 calme. You can calm is the time. The time is the wonder, wonderful time. The time is on. The sex, the monster, the summer, the Bible, the Bible, the Bible kind. The Bible is don't understand. Don't understand this sound, that's all. Stand up, it's stand up see. It's stand up see, understand the storm. Mokonga nyonso mpona nini? Nzambe bofela kojuge yo. Nsima yo alobaka asali yo likambo, lobanga na yo tosolola te, lobanga na yo totonga te, loba oza mosantu na miso ya Nzambe. Yo tala mokili ase, nsima yo. Oyebi ke toala mokili ase, tout se paye ici bas. Nyonso efutamaka awa basharo. Toyoka. Okofuta Simeyo, tosolola nini te ndeko na nga Simeyo, nakatisa mai oyebi, Simeyo nakotika yo oyebi, Simeyo nazokende osamba, sambela mpo na nga frère Simeyo, tozogene na yo elongo frère Simeyo, tozosala baprière na telefone yaya frère Simeyo. Nandima teke commerce mpe akolela la vie na lolendo osala na émission ya Gloire Olangi, na lolendo osala na émission ya Gloire Olangi. Nandima te okolela la vie bébé, nandima te okolela jamais. Simeyo bapesinga mokanda, yo olotango nini? Tosolola te na vie oyo, ene tosolola te yaya, ene tosolola te yaya. Asali yo nini ndeko na ngai? Asali yo nini? Asali yo nini? Asali yo nini yaya? Namona yo nafuta, Simeyo olelisinga. Oyo yaya. Ah, mokili. Yo lela te, yo lela te, mpo oza nani? Gomez, faut lela, yo faut pleurer, pleurer, pleurer. Mokili eza mabe. Mami aloba oyebi bakongole te, spe oye Kongo na kimokolo, le Congolais sont méchants, bapesaka confiance boye te. Yolingaka moto oke mobimba, Congolais batravaillaka nde boye te. Oyebi Kongo te. C'est ça, batravailla Congolais bongo te, quand bapesaki confiance te, c'est ça. Ça ya mabe. Dani Gomez, t'as mal fait. Oyebi Kongo te. Simeyo nasali yo nini? Simeyo nasali yo nini? Obomi ngai ya kotala boye yaya. Kitoko, eh, bébé. Simeyo obimisa mwana moto boye, nasali yo nini? Ah, yaya, merci, merci, merci. Nalingai nakangisa oyo naosalango Ah, te. lokuta. Ah. Ofundokaka epa Nzambe, aosalango te. Ah, lokuta, okanisa na nsima yo, tokanisaki na échangeur yo te, okanisaki déjà. Ah, lokuta, sike lokuta, lokwa lokuta.